Bonjour la famille, chose dite, chose faite. Na pesa ki bino promesse ya vidéo ya motivation. Bande konangai vidéo oyo eza pour tout le monde mutu nyoso azana posa ya kufungula miso. Vidéo za pona yo. La vidéo ici c'est une vidéo de motivation. Et angona kosenga na bino tous mes chers amis qui me visionnent à cette heure-ci, partagez la vidéo, likez la vidéo sans que vous sepele nango. Commentez s'il y a des commentaires et surtout à de nouveaux venus sur la chaîne ici du Chronique Net TV. Abonnez-vous massivement et que ça la paix et l'autre côté. Zoua dans l'idéologie. En tout cas, l'élo n'a pas eu l'imba. N'a travaillé l'élo pendant 12 heures d'état. En tout cas, comme dans l'obagi déjà qui n'a pas eu la vidéo, n'a pas eu la vidéo vite fait, 15 minutes, 5 minutes, soit 10 minutes. Boy. Selon ndenge tay ko pesa ma et puis nakopesa la bino vidéo mususu dans les jours à venir pona lelo en tout cas na ngito solo la bande konanga oyo bozana bozoko maka na poto réalité ba noir na poto bozoya na poto pays ya rêve pays oyo za ko pesa makambu tout imagine toi yo mokoza komona ndenge na communauté tous bato bazako kende malili eza kopesa batu ba stress. Il y a beaucoup de gens bazo koka malili ya potote. Baza kokoma na depression. Beaucoup de gens sont dans des dépressions à cause du froid. Mais oza na chance oza ko surpasser makambo na nyoso ti vit toujours normalement. Mais toza komona batu baza kokufa na communauté. Quand les gens meurent dans nos communautés, on fait toujours des cotisations. On fait toujours des cotisations. Puisque la majorité de nos compatriotes n'ont pas l'esprit d'investir, n'ont pas l'idée même d'acheter des assurances maladie, soit assurances décès. Beaucoup de nos compatriotes africains ne sont pas capables de faire la makambouana. Yango naza koyebi sabino, bande konangai. Batwe bele baza ko lobelanga, baza ko lobake, baza na mbongo ko investir ite. Bazana mbongo kosomba kaba makambo ebele ebele te. Me bande konanga wana kaka. Nde nazo mwona baza ko lata ka kitoko. Chaque jour oba lata ka na bango. Dimashu kukuta bango na elamba ya sika. Dimashu kukuta bango na sola parfi ya sika. Dimashu kukuta bango na basapatu ya sika. Sika mbongo wana baza ko bimisa wapi. Mbongo wana baza ko ganga ganga ke baza na mbongo te. Mbongo wana la seule chose la plus facile. Yebi sangana unlelo. Soki nzambe ya bengi yo. Oza kotike la mwasi na yo nini. Soki nzambe ya bengi yo, oza kotike la bana na yo nini. Eloko na za, ya motuya na memeli bino na emisyo oyu. Eza la seule chose la plus facile. Eza ko asire vi na bino. Asira se vi. C'est une simple chose oyu. Eko kute yo pe elo kute. Ozo kout asira se vi na ba $30. Assurance vie ba $100 et ça dépend de oyo yo zungi ko zwa. Assurance vie eza assurance décès. Batu mingi na communauté soki bisi kati di il faut dala na assurance vie. Yaza koloba eza libabe puisque soki obandi ko sala makambo na e ko mema ona liwa. Moza ko bosa na ke mutu nyoso na vie akoleka par liwa. Soki ezwi yo oza na assurance te imagine toi le reste. Yo okene okufa. Mwasi na yo ako tabanyongo pona kukunda yo oza kutika esi mana banyongo tamsu bana pe oza kutika bangona ba makambo moko tala kaka mesoki tite fe une assurance vie. Assurance vie ezalaka nango pe na nini na kati za kape na systeme ya investissement ya ko investir soki bozala biloko ya mike mike wana na niveau ya poto mutu nyoso ezalaka nango mindele nyoso bazana nango. Na toza pe na ba mindele o tuleki bango kutu na mbongo. Me bango baza na kapasiti ya kozala na silansi vi. E bongo biso ba oto sala kaba mbongo toza kolekisa na bilamba chaque jour nous les Africains, nous les Congolais. A plus forte raison, Congolais nyoso, Africains nyoso, il fala ki azala na silansi vi. Puisque bilamba to somba kawana, eza mbongo ebele koleka silansi yo mutaki kofuta par mois. Soki ofuti oza kofuta silansi na yo par mois. Soki nzambe azwi yo, bambongo ya silansi wana, ekotika la ta kusuve mwasi na yo, ekotika la kusuve bana na yo, apre depari na yo.
ezaba calcul moko simple oyo tout congolais tout africain devrait faire mais toza na difficulté on a puisque on est lié na ba makambu oyo ezangi à venir on est lié na ba makambu moko boye ezanga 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 réflexion mutu mobimba oza komona za ko aza ko aza ko lata veste à $300 biso tout le ka wana ba erreur ya minene to sala na ba vie na biso elamba ozo somba veste à $300 mais assurance vie ezate oza pe locataire se mutaki kutana na bank compte bancaire na yo mbongo pe ezate mais oza ko lata pona ko prouver baninga na yo muninga oyo akomona yote muninga oyo aza na taa kukuta okalikile yote tamu supo latela eloko ya sika mais muninga na yo aza kutu aza reconnaître te keza ya sika parce que makanisi na eza na makambu ya pamba pamba wana te olati donc mutu mobimba aza na ba bien-être social mais alata kana koleka mutu asalaka mutu aza na bien-être social aza kozwa mbongo ya gouvernement mais azola ta makasi koleka bato baza ko travailler oza ko mona ki po mutu ya pauvre azalaka na vision te bato oza ko mona bazabo mingi mingi bazaka na vision te mais ba oyo baza ko s'investir na mak baza ko s'intégrer na mboka baza ko yeba na makamunini ndenge za kutambola na mboka baza ko mona ndenge bato baza ko tumba bibembe ya bandeko na biso parce que mbongo ya kukunda bango ezate et comme exactement oyo mutu na mutu fala ka zo réflexion azwa moi idée puisque mukoleko komela yo oyebite faso okotiki la mwasi na yo oyebite soit disait olingi mwasi na yo mwasi ya mama ya bana na yo olingi emingo posta kae chaque jour soki lelo ke yo okotika na position nini soki lelo mama soki yo okeyi okotika bana na yo na position nini mais soki bambong oza ko dépasser na bilobela lobela na ba place nyonso otia mota na ba $100 chaque mois oza ko sala assurance ya vie na yo ta mususu ya $500,000 soki okufi bakabeli famille na $500,000 ekosunga mwasi na yo ekosunga bana na yo ta mususu bambong wana ba mwasi akoki kobomba yango esalisa bana na ba université donc soki osali assurance vite enzambe azio okufa kaka boy parce que mbongo pe okunda yo ezati mais bambongo oza ko dépasser na ba cigarette mbongo oza ko dépasser na ba na nini na ba masanga soki ozi bambongo wana obandi ko investir yango pona futur ya bana na yo je t'assure que oko regretta ka jamais puisque ata soki okay bana na yo ata ba 5 ans 10 ans sima na yo bakozala bien a moins que bamonde ba baby sasika eloko tikela ki bango mais papa mobimba to ba mama pe ebele baza bongo ba mbongo bozako zwa chance bozako zwa mbongo tamso ya gouvernement za kosali sayo pesi ope mbongo ya bana wana bozako zwaka pona ko utiliser mo na ba besoin na bino mais mbongo wana normalement iza pona ko garantir e pe tamusu mutaki ko bomba mbongo wana pona ko kotisa ngo na ba fonds ya université ya mwana obombi yango pona université ya mwana obombi yango pona ba makambo ba besoin na yo o investir yango pona avenir ya mwana mais mbongo ya mwana wana oza kozwa e komi ba mbongo na olia ka chaque mois so lelo batuni mwana no depuis 5 ans oza na Canada mbongo ya mwana kumbie obomba mbongo ezati combien ta de mbongo ya bana o bombele ata ndambu kasi combien mbongo pe ezati mais bakokuta na garde robe na yo bilamba olataka te bilamba olataka noka mbala moko osundoli mais mama mobimba oza komitala kaka yo moko oza kotala kaka kilelo na yo ozotala lobi ya bana te ero bota ki bana mwana atikala jamais kotindela yo lettre mama bota ngai papa bota ngai mère bazana mokili zwa responsabilité ya kozala papa zwa responsabilité ya kozala protecteur ya kozala provider zala na makambo wana quand même ba minimum po ela kisake ata soki ozake bana bazala toujours bien ba photo ya ebele ebele boza ko checker na ba Facebook yo danger même bato bazako komisa la boye
na suka mukolo nzambe azako zumema bango bazako tumba tumba bibembe na bango pombongo ezate soit cotisation comme na communauté pombongo ezate mesika lolendo ya nini lolendo ya nini soki ozana mwa quelque chose talape bana soki ozana amour penza ya mwasi nayo bosala makambu mwasi pe azala tana assurance comme ça soki mwasi ya kei soit yo kei moko na bino atika la kameme atana quelque chose puisque soko tika li yo moko mbongo pe ezate ve okomelo mwa difficile par rapport na ndenge bozalaki mibale alors il faut ko alléger tanche ya mutu oyo oza na ye na vie puisque on ne vit qu'une seule fois soki likambo kwei etunaka nango mpe te oyo eza kaka mwa eloko nangaki nayebisa bino puisque na communauté na biso communauté africaine en général bato baza na culture ya koinvestir te baza na culture ya éducation financière eza te olie tokomi deja na mboka mipaya mboka mindele place oyo bato baza na baédication deja ya finance éducation ya mbongo eza deja il faut to s'intégrer koyeba ndenge nini bato basalelaka mbongo po lobi tozala pe bien mais biso soki tokomi awa badelire on dirait do tokomi na lola place eloko mosusu ya kosala eza te ba délire na ba délire yango boza komona communauté africaine kaka nde baza kotika la kasima soki toke na Europe communauté africaine ezotika la sima toke na Amérique latine communauté africaine ezasima boke na États-Unis communauté africaine sima boke na Canada communauté africaine sima pourquoi puisque baza ko sambrier na biloko eza ko briller pendant que biso moko tolobaka tout ce qui brille n'est pas de l'or eloko na ngaki na nebisabino yango wana faut qu'on réfléchisse encore, faut qu'on réfléchisse deux fois, puisque monde autozo kene na kati, eza monde ya kosakana na ngote, eza monde ya changement de mentalité. Changer mentalité na bino, bo s'intégrer na société sika boza bo comprendre de façon nini bato baza kotambola. Ça vous fera du bien. Chamuntu chamuntu toujours, chanzambi chanzambi. O eza Gilmas, à la prochaine.